problème, c'est que les gens qui ont cherché à m'humilier, qui ont cherché à me déstabiliser, Dieu m'a rétabli au fait. Soko sali mabe babarani soko okoyi il faut la mu otelema vous comprenez pour senga bolimbi si banzamba nzamba mawa si tu tombes relève-toi demande pardon à ton Dieu et puis tu avances. Donc ça veut dire que même dans mon question sali muninga mabe reconnaître que le pardon est une force qui libère. Un simple pardon peut arranger beaucoup de choses. Batonga kanga angana yebisa bango moto matoi mangongi suka se boale moto moyibi ndako na ye boloko misère et mokile telemilio oh. Bofinga zoba, bofinga criminel, bofinga avocat du diable. Ndenge to zaboye. Na bandako oza na poto aux États-Unis. Ndeko na yo, to frère na yo. Akweli likambo na ebite soko ya na leto fundi ke abeta kinzete na mutu mutakufi na ebite aza frère auto zara na eto yebani ba petit bayaka na bango ebele ba fi bayaka ebele tamso ayebo sale mission te ayebi ata annonce te fo banda relaxa ye fo zala na ye est-ce que ba marambo ba tutu bazoloba lelo bo traité Charlie PD bande comme suya ba journaliste aussi à nos émissions traité PD kene leader moi sombela ya mutuka ndeko noko le roi Charlie noko bofinga PD non non le bapé mingi na ba animateur ba journaliste vraiment tous na bolingo so boyo ki muninga na bino na problème bon ka ko kota na mte ke non ba loba ki ba fingi bino pe bo lancer ba injure na bino eza bien te eza na adage mo ke lobaka aimons nous vivants to lingana na mutaza na bomo ibolaxé te aza na likambo to assister na likambo tina suka donc subo ebi non vérité morote to boyebi face morote boyoki kaka tellement aye tellement photo finaille photo loba to ça non ce n'est pas ça aimons nous vivants Charlie aza frère na bino Charlie aza ndeko ya bandeko Charlie aza yaya ya ba misusu Charlie aza leki ya ba misusu en tout cas vraiment ba journaliste boza na moi solidarité solikambo to boité mutu nyonso na mukili azara parfait Charlie a koza na berreur to boité ndenge pende comme ça koza na berreur to boité mais soki boyoki likambo mutu moko ezala côté ya basi to mibal en tout cas bozala non na liloba bopesa na ba idée comment to ko soutenir et ata mutasali erreur média so bo baby si réputation mutu na média na ebité bozonga lisusu bo bongisa réputation na e en tout cas je ne pense pas na ebi Charlie lelote na ebi Charlie banda kala lelo to non nga penza non déplorer ba ndenge zo tambola Charlie boy criminel Charlie te nga na fantina Charlie 10 ans plus de 10 ans Charlie non atika lo banga non buzo baté Charlie a considéré comme l'équipe moi en tout cas le non ka moi so ba lo ba ke Charlie finio so formé Charlie Foalia nandimi onté nga na ebi Charlie lelo te Charlie a lo bana nga no buzo ba na te lo aza responsabilité na ebité bonde ko assister na ye ebi quand même ndako na ye ebi bana na ebi moi sina oui na ebi Charlie na ebi ndako Charlie na ebi mama Astrid on a pesi mbote sika zali ye mingi to bien ke temple du plaisir na pesi mbote sika zali na ebi ndako Charlie na ebi bana Charlie Charlie a un sens et responsabilité. Si vous retraitez Charlie gigolo en tout cas na croire na ngote po na yebinda kwa Charlie na kenda ke pas Charlie na liaka fufu pas Charlie. Abimana yo. Jamais. Atali solo, atali kanise e pa na ye, jamais. Donne-nous tout ce qu'il y a de meilleur. Nazali susu na mikabi chose simple telengano Yesu yoni na ilek You je te dis quelque chose à l'oreille. Viens. Ces candidats me donnent envie de chanter. Sa bonté nous établit avec
Mbote Nabiso. Nga nazali docteur Benjamin Tatete, chirurgien vasculaire et phlébologue na Belgique et surtout na Congo RDC na biso à travers structure TVC médicale. Mbote na bino nyonso bozolanda biso nazali madame Tatete Violette, infirmière spécialisée en soins des plaies na TVC médicale, nazali pe directrice ya TVC médicale. Docteur Tatete s'est expliqué que ba vidéo mususu pona makamba bengaka mbasu. Biso na TVC médicale to créa hôpital ba bengaka spécialisé en soins des plaies. Ça veut dire quoi? Tous les services en général, tous les neurologie, gynécologie, maternité, pédiatrie, radiologie, laboratoire, et ça vraiment bien équipé. Na ba primoko ya mukie. Ce que vous voyez pas na biso, tous les produits au tarapoto, auto utiliser ba mikila pour ba machine. Ceux qui docteur Tatete na équipe na ba sali diagnostic, ba traiter cause, na ko rappeler les sous-souké. Ba mbasu mingi o ebimara bat na Kishasa ou bien na mikili ebele, ezalaka souvent lié à un problème à tuyau. Il faut d'abord que l'on connaître les causes. Ce qui cause est connu, peu importe origine à pota, la TVC médicale te rejoindra en charge. C'est pour cela que en tant que chirurgien vasculaire, n'a ramené na Congo la technique chirurgicale minimale invasive aux ESO soignés. Ba médecin na TVC médicale, 77 avenue Kenge na Ngiringiri. Baza formé pour reposer le diagnostic, pour soigner tout et puis ngamoro na na opérak. Baza na appareil net bozomona donc na royebi sabino à travers média oyo bolo bali sous-souté que ba informa ki binoté. Donc ce que na mutu o abela raba pota ezo kaukate ezo silate bo ke n'est pas ba tradi praticien té bo memaye na TVC médical na 77 avenue Kenge entre Asosa et Chaba na commune Ngiringiri wala ndi ba kopesa bino solution na ba tali ba pota na bino. Merci beaucoup pour votre attention na bino. Donc boyebi très bien maintenant ce que ça veut dire mbasu ba bois ki la ramotuté ezali maladie. Ayez du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasolo. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standings internationaux, salons et salles de bain bien équipées. Votre sécurité est assurée, les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu, référence stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00 09 98 55 22 96 et Salimana Mouté, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres sous Kanama Solo chez Tremplin Royal Kanoka Kae. C'est là que Fernando Steele, en tant que coach, j'avais jugé bon d'améliorer encore, de donner à notre client cette excellence, cette propreté, et puis de se rapprocher pour voir tout ce qui peut être comme problème de cuir chevelu à cause des défrisages, à cause de coloration, à cause de soins, à cause de maladies, à cause de médicaments. Et bien, nous, on est là, on est mis placé pour regarder et puis faire l'expertise de cuir chevelu et puis vous canaliser sur des produits qui pourront encore vous aider à récupérer vos cheveux. Donc, on est soumis là à Toulouse. On est à Toulouse, donc au centre commercial de Saint-Georges, juste pas trop loin du magasin Lacoste. Donc, nos habitués, je sais très bien qu'ils vont nous localiser facilement. Et puis après, le numéro de téléphone sera juste quelque part là pour arriver à nous appeler si vous n'avez pas vraiment des arrêts de confinement, vous avez du mal à se déplacer. Le numéro de téléphone sera juste quelque part là pour que vous appelez et on
pourra aussi vous conseiller à distance pour vous donner un peu quelques menus qui pourra faire de façon que le cheveu soit à bonne santé. Mais pour la idéologie, il y a ceux qui ont un salon na biso et ça a une éducation. Je veux dire que la coiffure est liée avec la santé et puis tout ce qu'on fait malheureusement dans la coiffure afro, il y a beaucoup de produits qui sont transmissibles. Voilà, mesdames et messieurs, Mathieu Bonché, toujours avec votre émission PC La Plus Plus. Mathieu Bonché 001, toujours Elenga Congo, avec votre émission PC La Plus Plus. Napesi Bandeko Nyonso Mbote Barota la Mathieu Bonché. Je suis là, toujours na Moussala Oyo. Lelo na eko sola na Bandeko, na Oitali Charlie Prince, wazali confrère en Angaï. J'espère que tu belé ba benga kinga ba te belé ba komelinga ba finginga na zo côté la criminel ba finginga na zo côté la gigolo non photo solo la bien ebi que tant ba tu ba koma ba message ba noko pe bazalaka basi ba ko iko finga basi ba ko iko loba ba noko pe ba kozala mais to solo na nous lelo parce que lelo na yambeli bino parmi ba fi au Charlie a formaka moko pe tozani na plateau tout na yenan parce que bo bengi Charlie criminel ba bengi Charlie ya violara ba petit soit un petit formation fois bimana ye na ebiti mais to sola na ye tozana ye déjà na plateau et derrière moi plateau bozo mona impression RTVS 1 da plateau Charlie Prince a sala ra émission lelo mais saliti nyonso wana ni kimutema mabe nyonso wana nini jalousie nyonso wana nini makambo ya mabe oyo batu balobi. Est-ce que c'était Charlie Prince mutabamba ki muntu nzete? Est-ce que c'est vrai zaki nzeta liboka? Pourquoi biso ba congolais to lingani ti? Mais to solana ndeko nanga na pesi merci beaucoup à Matou Idol Hotel à biso papa la junior, respect à Malela de Londres le champion Bambo Tebele, merci à la joie Amado Pichouna, femme très très forte depuis Paris, Angèle Nyota, Madame Mouy, mère de 4 enfants toujours belle. Et pourquoi pas Léa Dimbi, maman sociale depuis Ottawa. Je salue Nadine Ilodi Antibal, maman la Julia. Sam Koukou le nécessaire. Mathieu Boncheye yo. Ndegonanga Iboni. C'est présenté dans Bakbaeba. Comme on a Rose Kandolo, Mathieu Boncheye. Kandolo Rose. Vous savez combien de temps la formation et pas Charlie Prince? Et pas Charlie, na oumeli mingi hein. C'est à plus de 10 ans à Charlie. Naïbi Charlie, les lotés, Naïbi Charlie, Banda Kala. Les lotos, non, n'a pas non déploré, banding zotamboula Charlie, boy criminel, Charlie, t'es n'a fin de Charlie, 10 ans, plus de 10 ans. Charlie, non, tikalo le banga, non, bouzo bate. Charlie a considéré comme les qui moi, en tout cas, le non, quand moi, ce que Charlie finit, on se reforme, Charlie Foalia, Nandimi a monté. Ngana Charlie les lotés Charlie le bana no buzo baranati. Voilà, batebelebe ba traité gigolo aza responsabilité na ebité bonde ko assister na ye ebi quand même ndak na ye ebi bana na ye ebi mwasi na ye. Oui, na yebi Charlie, na yebi ndakwa Charlie, na yebi mama Astrid on a pesi mbote sikazali, yemi ming to bien ke temple du plaisir na pesi mbote sikazali na yebi ndakwa Charlie, na yebi bana Charlie. Charlie a un sens et responsabilité. Si vous retraitez Charlie gigolo, en tout cas, on croire na ngote po na yebinda kwa Charlie na kindage pas Charlie na liaka fufwe pas Charlie. Abimana yo. Jamais. Atali solo, atali kanise et pas nae, jamais. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs parce que lobby va te belé, bande ko belé internet va traiter ginga zoba. Bo finginga zoba, bo finginga criminel, bo finginga avocat du diable. Ndenge toza boye na bandako oza na poto na États-Unis ndeko na yo to frère na yo akweli likambo na ebite soko ya na leto fundi ke abeta kinzete na mutu mutakufi na ebite aza frère oto zara na eto yebani ba petit bayaka na bango ebele ba fi bayaka ebele tamso ayebi osala mission te ayebi ata annonce te. Faut banda relaxa ye, faut zalana ye. Est-ce que bamambo batutu bazoloba? Le lobo traité Charlie PD. Bande komsu ya ba journaliste osa no émission traité PD. Kene leader moi sombela mutuka. Ndeko. Noko le roi Charlie, noko.
bofinga epede non. Non, le bapé mingi na ba animateur, ba journaliste, vraiment tous en a bolingo. So boyo ki muninga na bino na problème bon ka ko kota na nte ke non ba loba ki ba fingi bino pe bo lancer ben gir na bino eza bien te eza na dage mo ke lobaka aimons nous vivants to lingana na mutaza na bomo ibolaxie te aza likambo to assister na likambo tina suka donc subo ebi no vérité mo te to boyebi face mo te boyo ki kaka tellement aye tel photo finae photo loba to ça non ce n'est pas ça aimons nous vivants Charlie aza frère na bino Charlie aza ndeko ya bandeko Charlie aza yaya ya ba misusu Charlie aza leki ya ba misusu en tout cas vraiment ba journaliste c'est beau non na moi solidarité solikambo to boité mutu nyonso na mukili azara parfaite Charlie akoza na berrer to boité ndenge pende comme ça akoza na berrer to boité mais soki boyo kilikambo mutu moko ezala côté ya basi to mibal en tout cas bozala non na liloba bo pesa na ba idée comment to ko soutenir et ata mutasali erreur média so bo baby si réputation mutuna média na ebité bozonga lisusu bo bongisa réputation na e en tout cas je ne pense pas bozala vraiment na bolingo lelo na kokwa baksa mom kiyongwa lelo soki Charlie Prince a quelle prison borozwanine est-ce que ça na mususu lelo nga na koloba par rapport à ya dossier à la fille bolina loba ngo za mususu na lobby awe ko yinda internet ko pansana à propos à la fille wana lelo Charlie bimi mabe mais lobi tanga bandoro ya tongo ya la muki azoluka na sala ni na kende wapi papa Prince pesanga musala batu ba la gite lelo bolandi peut-être pour babetie lelo bolandi peut-être alobi ke baba bien c'est aliboka mais non yo babeton c'est aliboka olongwe banda yo mokoti okengalema atayomoko atayonde edingwe kangi pasi ale pasi ke bima na hôpital est-ce que zalaka ba betio sur place ozui pasité OK otamboli ti na ngalie ma pasi ebimi ndeko nanga mwasi to lingana Charlie na bande kwa basi ebele tamsu bande kone héros to ebite nini ba loba to nini ba okanisa to tambola c'est l'homme information est-ce que amaka ki la dame de Charlie Prince y est la fille. En tout cas, on a vraiment une précision mingité. Nous avons précision mingité sur wana. Mais atakutu. Yo ke luka mute pa na ye. Ba français balobani. Violation à domicile. Il faut se défendre. Si réellement ils a bongo, il faut se défendre. Yo enanda kuna ngo fingi ngato manke ngani ten. Atakutu nazara yu manabuka maseka. Tina point wana finga ngai ngape na tikyo na kangi maboko te. Wana pe na yebi plus te mais violation à domicile ba français baloba on poigne to koto to mona bakangela on pe mutu yena ndaka mutu o fingi to beti faut se défendre bon ce qu'on obima ngape yankina marque na ngandeni voilà mais conseil no kopesa na ba fi o ba yela ka bolingo na musala oyeli na yo pe na bolingo lobi soki makamoko ye o créer mutu ba problème mais tant ozoya ko luka makambu faut ye ba rappeler que c'est un politicien là nena oyele boye boulot arana mwasi na ye joueur wana nena oyela ye boye arana mwasi na ye tolongo na mambo ya ba musicien non to solo la nanu noro nini o nanu fi akabela $200 na nenge ya bien. Shalom bien-aimé dans le Seigneur Zambela Lola apambola bino nyonso na lingi kaka na informer bino ke le prophète Ézéchiel l'homme de Bishima na inspiration à Saint-Esprit Zambe atalisi biso ke esengeli bana na ebata bien enseigné bien suivi. Voilà la raison pour laquelle na eko présenter bino votre chaîne professionnelle Ézéchiel TV. La chaîne Oekotal Sabino Makambo na Boyokate Obomonate 100% qui bonzambe kati na nkolo Yesu Kristo ya Nazareth. Na kati Ezekiel TV tomobana ko la semaine ba direct eba no salama chaque mercredi na ba kilt na biso pe chaque vendredi, chaque dimanche à partir de 10h bola na biso en direct sur Ezekiel TV. Ba kilt na biso sur la semaine mercredi, vendredi à partir de 17h juste, surtout à ne pas oublier, chaque jour, nous allons en direct, il y a prophétie à partir de 22h juste sur Ezekiel TV. Dans le 22h juste, heure de Kinshasa sur Ezekiel TV. Nous allons du lundi
au dimanche à 22h juste. Partagez le lien. Pour s'abonner à la chaîne Nabiso professionnelle, la chaîne Ezekiel TV. Obeti Ezekiel TV, au s'abonner. Parce que Nzambe a salaka chaque jour en direct à 22h juste prophétie et puis ça m'a fait précision. Landa direct à 22h juste aux prophéties. Koloye Soumassia à Pambolabino au nom de Jésus-Christ. Noromo pena bonamiki batinde la tona Congo bakabila la ba mabale belezo salama a famille eche est-ce que soki moi si akabeli muninga mbongo ndefo benga ejigolo eza ma mususo na lobi vérité lelo internet c'est panzani karapona dossier oyo na fingami trop ngai matie na fingami. Est-ce que na côté la Rwandais, ton na côté la Ougandais, nazo soigner ka pour na frère na biso. Nayebi peut-être à Salima B. Tant na remona nenga bimi déjà boye parce que ba benga da bimi. Na revandi c'est non place soit notre état qui boye bo Salima B. Mais na koya na télévision te ba tielinga mikona lo ba ke non, aza gigolo, aza boye mais non. Nani o à côté la randeko na ye te to frère na ye. Conseil ni opesa na ba fio ba yela ka mibale oleka yela musala. Na opesa conseil na ba fille en général. Ya média comme libanda ya média. Bande konanga basi. Tokenda ba classe totangi ba papa ba s'investir mingi. Ba papa ba tchaka penza ba mbongo na bango mingi poto tanga. Eza na domaine na TV, eza na domaine na libanda TV. En tout cas, soki otangi classe oyete, yaka po osala musala. Et non pour ya osala makamsusu to bo ite mutako ozwa libala na musala osala to bo ite mutako créer ba relation na musala osala mais soki oye ko sala musala soki po moni muto azo tia olisu aza dia na ba engagement ne mususu to basi to amikoloti to leki dia ba 18 ans to amikolo omoni kete anoko o tanga misu na ndenga mabe mais na posana garder relation na yo luki ndengo oyebisa noko abatuke te tonto moni boye to saleli sagesse yo ezate ka lokwa ba ebisio na lingi to koma lokwa eza TV ngaba mona nganga danger to ndeni na accepter OK pa noko kuna msusu accepter biso non pe basi to mi bebisa ba réputation na biso non lo bata na média tata libanda ezamba tunusu pa sala musala ne banda sala buzo ba pete abali pa ke mobali pa sepela continuer nani na métier na yona mais to mona mingi mobali sora ye kata métier ya TV za boye bien tété to mi pesa kilo biso moko moi ça zelo moi ça za fleur moni sozo ye bandenga ko sopela fleur maite to yo moko moi sozo ye bandenga ko s'entretenir te et ça la bien te oye siko yeli musala sala musala simba nzela zonganda sala musala simba nzela zonganda soko moni te no kwa na sepeli singa bobeti masolo omoni ke no kwa na zane to msuna ba engagement na ya zana ba responsabilité le msusu tika no kwa batu sala musala oyo yelaki et salo bien et garder dignité na yo pe ko matisa yo valeur na place lelo tambola ba komi fia kitoko te on a roka un peu ko pesa comme conseil na bandi kwa basi yango wana. Mesdames et messieurs, on est arrivé presque à la fin mais ngala roloba boy. Tout ça la musala oyo pour na ba famille na biso ezala bien. Mais soki lelo kotala ba commentaire ndeko plus de 400 messages bofinga nga pour na salini. Communauté congolaise to mokende mabe na biloko ko finga te ko finga. Lelo to bandaki na ba musicien bo publiaki. Lelo to yena ba pasteur bo publier talambokani bokati bo panza libala nena mwasi nae yokati mutasali buzoba wana ezaka congolais eza nango rwandais te congolais ka mutazwi photo soka zwi atie longi mwasi nae pa bimia bino ngai wana bor na ngati isopi bino congolais to tika ki mutema mabe. Est-ce que ndenge bato bokomaka bofingaka Charlie Prince l'homme de 50 ans gigolo PD boye so ba pesio mundu ke oboma
to la fille o wana o mutu ezo sa passe o azana ngalema so ba pesi bon au fingi Charlie trop au fundi trop bomaye kasi est-ce que bomaye ils ont ma mususu botolo bela ngote ils ont ma mambo ya privé ils ont vie privée na ye donc on a lo ba mamba vie privée to sola mam na biso ba mission ma mususu mais vie privée muninga to simbarati to simba vie privée ya muninga te parce que la fille vérité on a ko lo ba sikoyo na ba émission msupe aussi là to moni belé kana musala oyo so bolingina lo ba vérité sikoyo kana makambo ya Charlie oyo internet e opanzana mais to finga bo finga raté to zaka bande ko na bino na ba noko mo pe no va no finga no Charlie so mera kabelo 200 balles ozwate to mera kabelo lupango ozwate to mera bi bon to umeli trop 10 ans to balana raté na 5000 ça 2000 to balana oboya ya ba ningo telemeli non Charlie Prince en fait wana bimi il est là abimi siko bino ba bo baga ke makala bosuki wapi Charlie abimi salionde et ça il a plaisir makasi na sepeli vraiment de Charlie abimi en tout cas Charlie nzamba batelo sikazali lia fufu mela mailala ya Charlie lia pe fufu so fufu teta loso ya Charlie baini baze belé menzambe aleki bainyana nyonso ne belé zakayo na lingio mingi. Voilà Charlie Prince pema kitoko nzamba sungayo ba dossier mikie kuyambaka bango soute tande ba créer biso ba problème ba boma libala na yo ba bebisa foyer na yo ba commission PD ba commission gigolo ba commission escroc criminel nga avocat du diable. Mais sponsor égal qui est notre Jésus-Christ yenda bundela biso na lobi kanga boy bandeko ba otala ngandeko no atazaka ndoki oleka na télévision funda za ndoki toro yo bando finge na télévision toro bende na ndako so ebimi libanda mabe to misala na mabe te obiso nyos to salaka na bandeli lisu na banoko ba o bazo finga ba ko ma message mère atie 10000 alobi cha 2000 to balana bosala 10 placement bo balana te to bengo gigolo ndemo bo benga Charlie to kumiso to yaka fête isa conseil to kuta mbala sima. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.